Mardoché ba tinda kayete. Kala wana depuis a kendaki. Mili kia ko komi langa pio pamba. Ah! Kamwa biloko na tinda kia somba. Eh. Okan saba tinda kia na mbandaka. Azela koma. Ya ibite kenza lepe sa akanda. Ako santuranga. Eh, ya fe trop de monde a ede. Kanganan mbara na yo. Cochon d'Inde. Azoko tape na ba explication. Ya fe de mana eda. Mondi di ngwaku. Yango mondi wana ezela kakaka yo. Chaque fois batina kayé, fois oumela. Au binaki awezala ki ba 10h20, si kota la. 11h koto eleki. C'est vrai, je m'en bats. Eh, c'est toi. Ko lingate, na koto di papo yo na mounoko. Nana loba yo pe loba. Ça c'est de n'importe quoi. Loba li sous natala yo. Afungole linga peka bamba misu, neti azo le cavalier de la mort. Ede za kaka wana sima. Awati, ede, 10 minutes koto eleki. Si ko lingo ko sanane. Hein? Bah, personne. Si. Que ce soit la dernière fois. Pomba la simba yko yine la yo. Bon, kende ko zilanga lipa. Bino nyo so bo lamuki. Bongoli ba ma petit kalaki. Ba o baliete. Bo zel sabango. Ta lo yenge wana pash mwa. Encore mikolo yo to sombi ni te la. Donc lipezo. Mama nanga Rosetti. Nzambe nga lelo na okota boloko. Ta, Mardoché, ba o tindo. Na tuni eske ba o tindo. Non. Avana mate la yo. Sas kwa. Ben. Ah, non, non, yo kate. Ta homoni yo. Et bembe ya. Kokoro. Yo sa renanga. Hein? Toi, tu joues avec moi. Na boulangerie tango batera alipa. Batera ango boye. Me bino ba loka bino tonin. Batini ye keno ko somba lipa. Ale ye nanzela a katindam. Saske la titid. Hein? Depuis quand la titid ya boye? Ta yo soko sakani le lo. Na ko fia kolo na ndenge moko. Oko lava kukata ka bandamo alipa. Ntaba, kouyon. Et puis ta ndenga kati. Quand ça me pour que mutualer qu'on a butu, que ce soit la dernière fois ma cambo boy. Personne a sache, personne a sache. Tiens, pesa. Et longinette manzaka tata naie. Non non mona bas senja boyete. Tala tala tala. Na loba ki na ye somba tomati pele. Azui a concentré. Le côté nette mon kokoli a lipa. Ta kota la hangate. Pour na ko visele oyo na monoko. Et ko buko mino wana o brosakate. Yo soko lié le lo. Baba ki silanga musapiao. Allez, na chambre. Tiens pourquoi. Eh, Zela, pèse à toi en bon. J'ai acheté des bonbons avec. Maman na yo, na chambre ti lobby.